na yebiso ke kala mingi te Satan ko tubela pona makambo ya Congo. Satan linga tubela. Biso batute mais Satan alinga tubela parce que yo nanga toko waya waya. Quand on nguta li fait le Satan sa tubela mutatinde bino masumu ye ya bongo li moteur bongo bino boko sande ndenge nini. Nazaki na projet moko na kende beta tour na poto c'est tout. Na kende ki pona sala tour. Na komi pe kuna batu quand ça mo pa zoba. Non mon ate mo bala situation zo caution ba di dollar pesa nzoto. Mais so moni ka tio semi mo zo mona clair to changer te. Alors on a changé nanga où est le mal. Na quoi na promesse. Est-ce que robot tanga mwana ndo balinga libela? Et alors n'habite que batutu ba mabe bata poto ba bien so que poto eza bien so ko lingo ume na vie kende poto so ko lingo tambola bien ba pesa respect na vie kende poto pour mundele bo respecter via mutu on a moni faut mona kaka pour comprendre poto mais batu na biso na moni nyoso baza kuna na bi que ça l'attention na pesa mutu faut titer mutu na lobi mutu ba salinga mabete mais c'est longa na bi que ko pesa mutu confesse surtout congolais na suika wana. Na boina c'est la passer à fantaisie na ti cravate monnaie le quoi serviette et bela ba fête na maneti boina ko bima maloba kitoko ndire mo sant tout on balko na sima mutu mabendenga na boya biloko wana na boya pe ko kanga ba faire ya bible mingi poso na kanyango ebele na comme un crédit tala kaka soko bi mobali pende bandeli ti suko ko ma ko manquer mingi ora bitoko zo saka na libala combien de bataille ba saka na nzambe po be bible na bité que pote za mabe pote tongama kitoko koleka tout vraiment bien mais ça l'attention ko confier na batute na projet onga na bika ngwana yo moko kolo yo batela yo lukela yo ataka na pote même awa tokoza na famille non mona te koza na kisasa ndeko lebina za na mbongo mais yo souffre randima kabela batalibana mazo mona mazo pesa ko ba promesse est mbongo nana esinga ta sunga famille te mututu en attend zoba zate na comprendre classe ité pour ma classe elanga te me ko bongezaka na classe ité po banda kuto tondi ki sasa basi ba bikité boke mabe mabe na bino bo pesi valeur na ndako na mitiko bomoni mutamukili pona couper bo cholie or mutamukili soka zate mukili kotambola te so ba bomi ba tutu ba tikeli no bandako betage bo diriger banani lo kumu ko kende wapi fo ba bola bazala fo ba banga bino maboko ezala so comprendre schéma. Donc, est-ce que papa n'a pas ça mon colo? Oui, pour les qui ont âge, j'ai d'abotanga. Bon, papa boté, ça mon colo n'a été. Tu vois, papa n'a pas boté, il n'y a pas boté nanan. Mon colo est à Adam Naeva. Oh, tu vas. Mon colo est à Adam Naeva, tu vas te caliba, bana. Passer au côté solo là, tiens. Est-ce que le miracle tu vas passer, on est second bango? Passer au benga, tu n'as campagne de descendre, il y a des patron, on va pas faire dim. Ah, tu te dis, tu vas où ta cala, maman n'a mon catère à damate. Eh, Nabiki. Bozo kam. Et quoi le lié? Zamba pour n'abattre mon temelingi. Il y a un moment mingi de ma camanzambe, ma commune à kaka. Pour bozo nous comme un terreau, mis sur la bine mona. Et pas un zambe sakabongote. Attends, parce que tu le vois bino. Au bimagi 23 c'est aussi bel film. Nanda to l'ambite yo continue sur la shawarma. Ngana ko beto film. Ah, boni boyeko. Na ba na film. Boro na kango kala, o jango wapi. Entepe mama ko 2005 ngana tongo 1000 faka yango entena bandi ko ndako ba mutema be. Ba linga ka ote keba. Ngana ebiso do pekisa itala. O mboka moko sam yo kanga na peso conseil omoni vie botika ko pesa ka faute. Netinga na sala paro na osala simba te na osala na kende li felo tolo le talinga te comme kindenga chelanga na ko pe forcer tina 100 e bon soki oya na mission jida ayaka pateka makamba esa kende li felo parce que faut jida nga père jida faut tita pour soki muto koteka esa sala kitende makamba nzambe ko kisa mate foka moko asala siko soko ya obenga mo kende li felo na sala nini ngana sala nini mate no pengo epiko changer muto ko faire changer ngana ko changer yo mais c'est comme qu'il a c'est comme qu'il a union lokole ezau ngana sala nini oye na zemina Jacob me baboya yo banda bo bebe na nkuto bimite baboya no kolo mukili pourquoi tikaki mwana moko tazala ne somi ba yede maboyi moko alingi moko soko kwa ina pule ezau ngana sala nini de makama mukili na teso na lobani ebele ba yana mukili ba kwa ina pule ezau
La vie, ça se comprend. Tala. Ma comme si on a l'obate, de tala. Na opiko la makambo est clair. Bisonyo sotola naga, chene moko, to s'abonner na. Ma Vimpi TV, ezana magambo nango. Babi basta bona kaka, basta bona kaka. C'est les contre-maîtres Ibraton Piana. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Ma Vimpi International. Babi basta bona kaka, basta bona kaka. Parole du contre-maître Bissotou. Namolongo, tous s'abonner. Et belé alors et belé. Voilà, les internautes, bonjour et bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous nous suivez sur Ma Vimpi International à la télévision. Votre présentatrice Hélène Ngal et autres modèles à Palace, la cadette de la presse congolaise. Alors, sans plus tarder, je vous signale qu'aujourd'hui, je suis avec Pasteur Jones et avec lui, je vais un peu décortiquer l'actualité, je vais un peu mettre les piments dans la bouche à Kandé Balobaka. Avec Pasteur Jones, ça fait vraiment Nicolo Moi Belé, pendant que l'ex de Bina, il a vu Pasteur Jones à Garakate, à Outil, dans mon bébé, à Yé. Donc, a tellement ébélé au lobby là. Manka ya pasteur John Dezala et Zanga et Bissou de Monia et pasteur T à Kanda Basilo, Balobasel Batapa, le pasteur John Nazalete. Le lot de pasteur John Balobi, le seul et l'unique Mouka Pessara et Baroloba. Donc, on commence à fierté à Banapoto, mais peut-être que nous, pasteur John Kanda et Bato, il y a Bato Poto, on peut faire un peu de vélo, le seul était marqué. C'est avec lui de redécouvrir qu'est-ce qui s'était passé, place pasteur John Akendaki, peut-être qu'on taper dans l'actualité, ils ont les camicos, dans net, l'actualité, il y a des musiciens, il y a des pasteurs, des bésistes, il y a net. Là, pourtant, je salue M. Guélon, ma fille, puis mon DG, le boss depuis France. Je salue Empereur José Carly depuis Lausanne. Je salue maman chérie Isaac Amous depuis Autriche. Je salue tous les entrées de YouTube, les entrées de YouTube, Azana, Maïe, les débuts sur les karaté, nous allons débattre la réflexion, vous allez tout à côté. Et derrière la caméra, je vois Montréal, Gloire 10, on est d'accord, on est là, plateau, on a invité dans la qui j'ai dit bonjour et bienvenue, Pasteur John. Bonjour, monsieur. Bonne santé. Base. On m'a côté à 565. 565, on a vos enfants. Toujours en forme. Vraiment, nous avons passé la grâce. Oui, tu vas comprendre ma vie. Voilà. Il y a pas mon kilo comprendre Tina dans les années. Les années. Coco la moutignon so ezalaka innocent. Tout ça ba innocent. Moi na kufa na 4 5 ans. Ata pasi na biso ba toto kola to kelaka ye mama ye moko yoka ngoka na l'air wana mais ce que vous meli achaka ngoka te. C'est ça. Tala mwana mobali nyonso tant to kola nde ba 4 biloko na biso. Ngana situko nde na bota mabongo njonga nde ba katanga na bomwana er na lelaka ma ile zalaka te. Nesu kaka ke nde na bota mabongo. Siko so ba kataka kingai te. Na ko koma mukolo na yango ba katanga lelo pasi ya ndenge nini. Na te soko comprendre schéma. Est-ce que peso comme mukolo e singa ba kata o? Ba kataka na mona dans le bibo epo na mona ki moko mukolo penza na yeba ki ye. Ba ekate mikolo alatika adresse bomba maboko boy. Camarade moko be na kotanga te saka ba kwa la vie. Tantôt azoki chance te be seyine bango kalbando kan soko azokola na série Adam na Eva. Vous comprenez? Ça peut être que soko za bongo ndo kobota te. Soko sa bongo kobota. Vous comprenez? Mais baba fo mwana nde vous a bébé bo pikilike. Yango wana lobi bien on habite biso ba o. Ya on loba eza na petit exemple ya pete. Exemple. Ko kufa bo mwana eza na innocence moko boye. Même ye moko yebite. Akoyoka passe mais na conscience ki bo mwana kena ki mukolo comprendre tout. OK. Nete so comprendre ngabe. Mwana muke mayele ne suka ka so moni mama na papa kolia na yeso ke zangi kolela ndese s'exprimer ke na loko bo pesi te tikana le na lela. Soki pe bo lambi ta moni ba fazer beli facha misuku na tabo conseil d'éducation ndenge nzane ko senga kata la ku kuna. Mukolo nde akotsa ba makamusu ba manka komi na mémoire muka zo mbebele. Okoza na santé malamu kolia bien mais charge makamusu peso kilo ozomona su soso na valeri te. Tu comprends nga. Tout ça on peut des mati. Comment tu as problème te? Comment toi ça na makokia kolia tala. Moni bozo comprendre mukili mabe. Longola makambo kolanda biloko na valeur. Soko za mwasi libala to za na bano bokola ka yoka souci nango. Tant que muta mukili ko konta makambo kolia loko projet le comité loté. To landela nde bato baza na loi. Ya ko pesa bato tu bazo kimia. Botia makambo na se pour mutu to se retrouver à la calme ko bongande za l'effort nanga. Mais makambo pe loko to na carte électeur. Botia biso ki kimia.
Parce que tu vas dans ma colonie transport. Transport de l'État, tu as ma baisse, tu as il faut pas sa condition. Ce que tu as transmettre ma cambo est facile pour tout ça, c'est tu vas en attendre. On comprend très bien. On a fait ce exemple à Mickey, quand tu es allé à au moni lelo. Batu bazo comprendre mukili mabe. So na olu sayo yo kanga bien. Mukili banda sale mati lelo saka ndenge sala. Mapata wana ti lelo yango moko. Et nous na te basikola ngo te saka ndenge très bien. O adam mona ka biso to moni. Siko ba condition makamusu nde mali les alaka kale comme différent po milinga to tumbi mingi na mukili. Landa makamna bisayo. Ba mali ndenge zala kala échanger. Pourquoi? Excès de talaka mutomela la cigarette mingi mwana ngate panza est-ce que kenda dans le vide et na place mo kenda ko batam ndaku kuto ba tielo na katite ba sikola ngo propre ba kanyina kadena pan 3 heures ko fungulo aussi moni pousser ko taliwa wapi pour comprendre mukili pour ça ba direction mona zo pesa soko yo kinga base to sambela nzambe na conscience ya koyeba ki nzambe aza pona makamususu mukili pesa ngi mususu so ba sangi sibino na likamo ba conseil bino ka document ke sambela nzambe makasi ba tikyo koto sana manka obi ma perdre na mukili obi ma kizengi me comment nzambe na muneke ko salomi mingi comme nzambe manka yebaki so zo comprendre makam na pesa o technologie avancée base oyo 2021 mututu en attend retard exact avance exacté nana lingali bake yende mukolo donc est-ce que papa na ça mukolo oui pour le kinga na âge yenda botanga bongo papa bota za mukolo na yete tu papa na pe na ya bota ya pa bota na nani mukolo zaka Adamu na Eva o tu ba mukolo zaka Adamu na Eva o tu batikali bana te kanda pe mwana oyo nga ba distraction te nazo te ba tu ba yo kanga na ngi ba distraction te zam ko kutana ba to te ba o te o zo me ngom lo distraction na pia ka message oyo ba tu ba yo ka ba comprendre ba o juste ezanine donc ba tu ba zelanga na message na transmettre ka bango ko nga ba rivalité te o te dite ya kanda sana ndeko bien ba tout botanga ba sinte ba capable ba tout botanga kana bino tout na zo bino ba journaliste na transmettre ka message pour na moni tolia pete vraiment elekelinga tina poto wapi na moni ezaka poto te ba province tout wapi na moni bato baso baketo tiaka ba bafre to landaka enseignement na somo na yoki ba pasteur baso benganga fa to te to landaka to lia peut-être to zo tirer ba message oso mona makambo wana na pesa makambo eza vie na zonk sa makambo na temps na tiaka makambo na facile pour mona ke yonde ngana to kolo bilo mabena bino bo pesi valeur na ndako na mitiko bo moni mutamukili pona couper bo cholie or mutamukili soka azate mukili kotambola te so ba bomi ba tutu ba tikeli bino ba ndako betage bo diriger ba nani lo kumu kokende wapi faut bago la bazala faut babanga bino maboko ezala so comprendre schéma donc moni pa nanga na terre nde vie mututu en attend zo bazate na comprendre classe ité pour makamba classe elanga te me ko bongezaka na classe ité po banda kuto tondiki sasa basi baka bikité boke mabe bobeta faux bo choli ba bana loka batanga te baza bazoba bana na mama na bango akufa papa na bango akima mama na bango non vie ezandenge nzamba ko élection na kwata moko na miso batebimi manka menzo ande projet ne pesi mbalobi mais le lobby mi fautif partout que le bima sumba nanga nganda or projet lobby eleki batoko batambo na voie normale ke bana vie ko banda bina match to longola varezo pepula bon pour la 4-1 au team na longola ki pamba na jeune bonisi comme yozo zoba saka na mondo n'habite. On se comprend. C'est une question tout nangai. Voilà, chers internautes, pour comprendre Pasteur John Balobi a déjà ma besoin na bien. Pasteur John, tu es que kende ko samu ba séjour non na poto betela biso na mamle uti ko leka kuna ko ko kuta ki bande ko ba fano ko ba linga kayo malgré pe bo yepe na mo ba déception. Na ina déception te. Po ça bina na déception comme si mutatinda kinga te. Ngamoko na kende ki sengo nanga. Natali pe na moni tout et ça découvre. Moni parfois le malheur est bon. Koboya ka biscuit du tout e bakato moni tinga. Na kutra na makamusu suka na mona lokola. Na zwango pete bati musuba ke baba sala attention to ba landira po simba. Na bite ke pote za mabe. Pote tongama ki to koleka tout. Vraiment bien, mais ça l'attention ko confier na batute na projet. Onga na bika ngwana. Yo moko kolo yo batela yo lukela yo. Ataka na pote même awa. Tokoza na famille non mona tokoza na kisasa ndeko lebina za na mbongo mais yo souffra kandima kabela batalibana mazomo no mazo pesa ka ba promesse ese mbongo nana esinga ta sunga famille te nyo se bongo te mususu za o lobi mususu pe zo mona ka sona sungi bango tokomi ebele lokum nange bebi tokomi ebele bakoyeba kinana za kolonani yango mingi baningaka te baningaka ngana za la leader batutu batamaka na mulongo bafuka na pesa ka bango comme ça comme nange kende sango yango moni biso ba congolais to progressaka te
tala bawara bandingari ya koko ya ye moko bandeko netu bako ya yo soka songo boutique soki mundeko na ye alongo abana ko texta ye après ça lukeli par o écoute pesi enkate abi pe funyoro mata tango yako mata pa bongi pa ko ya pa zuye yango moni bango comment bandingaro bazanga mbongo bakina pe étranger bongo to bakomi ba patron et là on est zangi na Congo na lo ba no vrai a na Congo so boza pia ko na confiance bandeko no nyeso no ba projet so mekika ko zwa en mo ko kote lo po ina bango kuto pesa batalibanda kuto zo mona bien mutalibanda ko kabele mbongo ka société so ka kosi bien mais ndeko na propre so ka sala ko mobe sango ko tika na libelo ko betre ba tout a famille so ba ko tala yo nani lo ko sala ngai en tout cas ngai mais tala bambonga be sa libanda le kikutu mbongo wana congolais foti na biso te to sala maboy nzamba kine bomengo na Congo makota biso motema mabe ya diabo okutu nzamba ngani te biso moko to créer yango po na biso ke kala mingi te sata ko tubela pona makambo ya Congo sata linga tubela biso batute mais satan alinga tubela parce que yo nanga to ko waya quand on nguta li felo sata sa tubela mutatinde bino masumu ye ya bongo li motema bongo bino boko sande ndenge nini to ko bambela nani projet kuna zelo ko ba guerre ko yakuna tala Pasteur John nazaka na maloba non tout à l'heure tu viens de dire que au pesi moi lycée moko lobby soko za na projet donc c'est-à-dire que kende poto na projet na projet ba ambition na yo osala et simité nazaki na projet moko na kende beta tour na poto c'est tout na kende ki pona sala tour na komi pe kuna quand ça mo pa zoba non mon ate mobile situation zo caution ba $10 ko pesa nzoto mais so moni ka tio zemi mazo mona clair to changer te alors on a changé nanga où est le mal na quoi na promesse est-ce que robot tanga mwana ndo balinga libela et alors na luki ozane ka mais ozana souple na kepe poto na moni ke ba $10 mo ve monga na mona lokwa poto ndenge tonda fruto ba kitoko na bani na landi na biteke ba tutu ba mabe ba ta poto ba bien soko ke poto eza bien soko lingo ume na vie kende poto soko lingo tambola bien ba pesa au respect na vie kende poto po mundele bo respecter via mutu on a moni faut mona kaka pour comprendre poto mais batu na biso na moni nyoso baza kuna na bi ke sala attention na pesa mutu fotité mutu endroit laisser na lobi mutu ba salinga mabete mais selonga na bi ke ko pesa mutu confesser surtout congolais na suika wana keba voilà Pasteur John ba séjour na pote le cas bien quand tu voloba ba actualité payé belé en tout cas Pasteur John to ba ki noto mécano ko ka Pasteur John parce que na yene Pasteur John ay ba koloba Pasteur to yeno na vana bino ba Pasteur le lo ozwa kombo ya Pasteur John to yebite ki Pasteur John ayo esuka kaka na YouTube ou bien osaka na église yo te ya kabatu ba pe bazaka édifier pe na maloba na yo on le dit bien église a passé John atelier a pété et yo kama ko lika bato to basala église ata munene lokola stade pour na minute alelo so ba biso bato bala na atelier a pété ko piquer crise partout na kaka na boya ko betela ngol de kumpo na yebi maman za na souci abana tala kate o ya boti to aboti te lokola baza bana ko bola fufunde ndenge moko ndenge mama bana ye ozala musulman ozala nkitwa di musique atelier a pété ya biso na tia ke église te na tia kande mutu na boyena za la pasteur a fantaisie na ti cravate munene lokwa serviette et bela ba fete na maneti boyena ko bima maloba kitoko ndire mo santu to no balko na sima mutu mabendenga na boya biloko wana na boya pe ko kanga ba ferisa ya bible mingi poso na kanyango ebele na comme un crédit tala kaka soko ebi mobali pende bandeli ti suko ko ma ko manquer mingi oro bito ko zo saka na libala combien de batailles basaka na nzambe po ba bible comme solo ba ferisa makasa iba mingi mako ka yango moninga na suka kana kangama na nzambe sambela oyo ko ya na bima mopaya et pas nzambe ko zala to mesa na ndako soko mo pena ndako ba tu premier fois ko pesola na mbetu soko lali atola la mabongo bango ba na la bien pona gagner confiance na bango tant ko umela ndo ba kila bango makolo ma ba benga na yo to si to mesa ba tindo bitinda mingi boyebani ata ba gangelo ko keba nga na pas et pas nzambe na tolia pet na zaka mo pa ya sika na linga pe ko ba feliciter biti nanga ona te ka ba linga nzambe tambola ndenga sengi ba ambition na ko beta te toke et simba te fandanye résultat ba komana monto to na onde ba peso raison so ba ndiko justifier makamno pa ba tuteke ba moni le côté ko chola mande mingi o mukilité. OK voilà Pasteur John tu volve ça par na yo ndenge yo te ya ba na yo mais na lobito simba ko ba pasteur ça na lobito ba pasteur ko ba pasteur Beziste ba pasteur Warion na lobito le pasteur Denis Les comportement ya pasteur Denis Les c'est pour plaire vraiment ba tout vraiment mingi te pasteur alongone pasteur comme les pasteur Warion bien ça on n'a pas l'obligation ba Warion a fallu poupa siko à travers on a pe ba manquement pe mo ebele ba kompe ko manquer na analyse ya nyonso yo ko lo ba vraiment pour la pasteur nazali ko lo ba te maman mukinde zo ke to tige ke oyebi nazana nazani pour ko juger ni quoi
ce que ça ambition kolo mukindenga tindi ya sala où est le mal o bato bazomona bien bolandi ya fo botiki netinga na ebite na loba mabeto malamu po ngamo kona bandima ngate ba komo ndima to ba monisiko makameko mo kinandenga bien omoni kolo mukitanga ya aibisaka Pierre ke bomanya mana lia bato nyamana soko lia na mboka na mikelonga zaka ekila soko lia ngoseke pa nzambo za mutuma mabe mais na kusu nzamba bidame parce que nani akopesa nani faute po ngaso na bidia ye mabe o ba mona ngako tuma be ko le kai bazebe ebele yo mu mutu mikoma to za babusho adamu mama yaka na karoba cheli onanga to ganise équipe soko lia mi avatika ngana ko tadam pona sauver bo bati kali conseil na pesi yango wana donc côté wana frame ce qu'on appelle ce conseil ce que église banda lelo sambela na mateya na donc sambela na église wana yoka mateya passer à terre comme ko landa passer te so yokinga akope ko pengwa na pokwa yo beta melibaku mateya na ndo yoka ko pesunga yo me kondima na za passer te kondibeza yo nanza passer ko solola ta est-ce que ba miracle tu vas passer ba ça ba on passa connaît ngona bango passer ko benga matuna campagne bande ça ya so ya kuti patron bonga pa pese dim asit ko be mutu moko uta kala mama na mokatera damate nabiki bozo kam e kwala liye nzamba pona bato moto melingi yango moni mingi na makama nzambe bakomi na kaka po bozo luka bentero misu na bino zo mona e pa nzambe zaka bongo te netinga na sala paro na osala simba te na osala na kende li felo tolo le talinga te ko mkindenga chelanga na ko pe forcer tina 100 e bo soki oya na mission jida ayaka pateka makamba esa kende li felo est-ce que faut jida nga père jida faut tita pour ceux qui muta koteka esa sala kitende makamba nzambe ko kisa mate foka moko asala siko soko ya obenga mo kende li felo na sala nini ngana sala nini mate no pengo epiko changer muto ko faire changer ngana ko changer yo mais c'est kolum kila cha c'est kolum kila union lokole ezau ngana sala nini oye na zemina Jacob me baboya yo banda bo bebe na nkuto bimite baboya no kolo mukini pourquoi tikaki mwana moko tazala ne somi ba yede maboyi moko alingi moko soko kwa ina pule za ngana sala nini de makama mukini na teso na lobani e bele ba yana mukini ba kwa ina pule za ezau na teso so comprendre tala makam sina ngalo bate de zetala na opikola makambo eza clair parce que faut pikola te pour fortifier pe ba femme fortifier ba to eza boye kobanga difficulté te eza moko ya bakaya vie eza kwa sangolio nde to bangaka mais to mesana to kolongwa peka ndenge za ndenge wana ke un jour nge komela penga yokanga bien vie eza affrontement moko simba te longola soni ajo komi nango soko za na tamon vanda soki ezangi kanga munoko zana na pesa nde ba stratégie ko bomba défaut o ngape na kutana nango ngana kutana ba mankana kisasa wati ngana tane ko lia pana ko dimateke na laki pana o tamba ko tuna laki pana ayaka te po modena ko yela tina ko lia ko dimateke na yaka ndira vegra yaki le roi ndokie na ko biso yo ko ba kutana ko lia no mais na pas non mais na technique moko na ye pena ko pembe na terminal na zeli mulunge ka ko pa makolo na beteke zaki mulai na donc non na lupango ko inspecteur ya soda ngabwa ka bombe na taliti porte ne polele zali na permanent parce qu'on a voulu na fona deux boutons chemise on a fait un ventilateur donc on a sans été mais ce qu'on a porte ko to ko bima pour so ngo bima na batena yambo ke ngai ngo ke ne wapi zongo chela ngama ya fu yo yebi so ina ka oki bien aller na soko no mbebo na lolemu po mbebo asike mako mutu asa bourgeois na kosi mbebo asike mako bourgeois oyi na kamba ngoi soko za mbebo ko ka katosa na mbongo ba ko swanisa yo bato beba makambo te chambe ko bourgeois siko tango zo kota zaka na lisola ko secondaire so beta ki lisebe mozo seka na zo pesa bakchema ko vivre tango kuta nande otanga talika parents na yo mutu paza esengo mona kandeni na bete osaka ndawa kamwa ngobongo yo saka ndawa yepe na bete na munyo kana musina na le kande na porte za ipolele na moni yo est-ce que ba ke yo yaki amaka ne ta coach horoscope omata ngo kote ndeni salo ko lingo boyo fanda mo yaki ndewa wana ndenga na lela ba tutso tunika alia pa na yo alia ta mukete nzoka nde na kota na stratégie na pesa ko schéma po ba kango muyibi ba kango lokoso te schéma ngo tanso yo peta mona oningo kende wananga na ande pressé nani boile ne lo mela kawana o changer aka selpe moi lo lendo na zaka nangoka donc non c'est le quoi neti na lingi pa na ete mais na ye wana le système mais na lingi te système kaya soso so no te kana mbebo so yeke na ndenge achakaka so nga koma na suka achaka bona mweka na ketiko achakaka
tia kaka namoni so na ono so bano kosi so na sali boy to ba alingaka ngai te tia kaka me fufango tia kaka poso na lelo lelo to ba aboya kako yawa lokwa pena zangana na nzala te me tia kaka parce que ba kinga kaka wana mukoboko sana ba nini ayaka te pona boya no omoni modelo na sala ngopa bandeko na nga nyonso même ba camarade o ba teke to sisi na fufu mais ba comprendre ka stratégie non bon comprendre te ngana ko kuto na fufu afragan mais ngam na ko sisi ngo me ko telinga aliaki muke voilà non ya biso chez moi bi non parce que périmètre talo seki pour modèle na ko yo di matin pour na tana nanya lingaka nini tambika suka maboko tolia mwaka bandika nga makambo na lingaka te onde ngana saka na bandaka bongo ngani nga makambo te ona lingaka wa otala batu te ka kolia c'est que na moni ko kende poto pe kuna batu ba yamba ko bete ba système na biso schéma ko umela sosko maboko otana mbimbi yango otango mona boy alingi na ete c'est fa ko lia mingi te so tant que maboko si ile na bandi soko lingaka mingi bale na sina koti na mutema tano kwa maboko nazo cheke lokwa robo lingaka nini bale yeyo tano kwa maboko na bandali tana katika likwite usemba obike match le panenge kendeka yo tomboki na yebisi otika otasu fufute onotanga na miso wanga zo kata na otaloka yo kuna toi yo tango mona suka vérité likwite suka kememoko tellement c'est ngobale le kemi na kipo kumsa moto la fufu exact bia Messi to Ronaldo mona mointe to suka maboko nzoka ngana to na tondi nani yela biso mai wanga soko to tala match asima boko pile voilà yo ba ketole na yo na opesa ba petala omoni mboka soko yo kinga na opesa technique ko vivre ko kufa ko tala biso toza ngana kwesa mutu na mbonga mapa makotelanga soko to kwesinga yena ni mochai mopanzi nzone na defa mapa mingi mboka mama na ebisio olobi na ngabe pasteur mo santuni ya kwa likolo mamoga priya sa pengwa pesa ngai na yo baye to utapisa tuna ka friage to lo ba makambo eza relo okutama na mutu ngana kende église na priya na zonga be mama na mokate leka na talibo ngabi na kokufa na koti ndata ba moni lipa mo likolo na bi kesa ngati na koti pe mefa na bibi na beti karna ko soko lande mission na zonga be lipa ngwesa entali pa na ko modula ngolo kwa mwasi chambe lipo kitoko na bibi na beti kana ningisi misinga bite uzali sumu mais tellement ngabite nakataka ndambu na kokata peti na banditi na silisi ko na ngo lipa ba ngam na salaki na bima moyibi pamba okati lipa na ngam to sambela nzala makamtu to chaka pa yango na bisa yo ko sambela eza différent na makamtu to kuta mukito église batiaka batuka lola te to yo kyango mingi mutu te bike lola eza na lifelo me banyama bayebi comment musekata kimakaliwa na tunio bamba musekata libanga otike tutae pourquoi beta ka changi angati na lola vent yo musekata bike libanga keba changi pa wana sa mutema waninga bomanga yepa ke tubela kuna na église na bango eska passer na bango misekete na mire papa na kenaki lo samba baminga libanga innocent oza lopango mabe ba diamant batondi mingi na zia biso ba schéma tala so yo kinga base mais vie on a fait ce schéma yo kanga moni période ça maman nanga longola souci on a besoin numéro 1 talela yo ke nzambe na tikinga na zala siko lukela yo ne malamu yo monto esengo moko makambo so mono privilège ko kende ko bongeza na litio moko fokuta na bato bako chola yo soko chola mi te changement ko ya te ngam na pese conseil soki na quartier te na famille na famille te ba camarade lo a vie ba wolola ngalo kwa mutachebi na match nga yo wolola ma yo sotelema alléluia loko na loko sa mutapembe na baki matia te nzale sali Congo mabe ngamo na mibeti maboko na sa mutema okata ndenge ni lelo yo zala mbamba soko lingi mobali kotala ka cravate te tala bolingo soko lingi ye po batimusu ba repexer mobali njo ndi mobali la vie nzamba tina mibali surtout na cravate na VCT mobali musoko na comportement neti abandeke na mako linga na bénéfice que tant que bolingo koti akwei nzamba zo checker mobali te yo soko za fidèle na mibali musu nzamba checker bango tala soko linga masi na vérité ba caprice mama basi ba fumi basa na caprice bongo biso bato
omona mwasi akoba te zokoba mwasi bakana caprice soki omoni lipapo ya nzinzi wana bana basi soki omoni pese kufa nde mibali biloko ya kilo soki omoni bamapapu ya bapoussière mapa seke bana bakoli boni mpe okende oluka soki omoni mosi atala ekipamba azongi pamba babebe baketala koteni biloko eza mpo bapesa rapport bamama baya komema talaka shema na soférité yo oye mai voilà parce que tout yano mopanzi ya bayanga nzembo na biso bayembelaka mpenza nkolo yesu tomoni vraiment sextape ya liboso ebimaka mpona Michel Bakenda sextape ya liboso ebima tomona bavideo esirkila baminiature nde azoganga deuxième fois yango osu sextape ya Michel Bakenda yango osusu eye mais eza na voice moko Michel Bakenda uti ko balobi no bapirataki WhatsApp na ye eloko ezokokamusa ba est-ce que WhatsApp pe ya mutu bapirataka yango numéro eza ya yo malobi soki ninyoni esalemi omoni bojijaka te eza berere naloba yango banda kala bato akala babotaka ndenge nini basolo na nzambe bango na baange kobota fotikala mutakala po tia zini ala loboki prière makasi après prière basangisaka nzoto te ata basangisa na tuni basangisaka nzoto te o tosi topriere po tokosangisa nzoto te po deya molimo ekoki ekoti mingi yeba mama aloba kozalaka champion komona foti ya motu te bao bayebi ye babenge na pembeni na bampaka lingombo mpe asambelaka baloba na te oza ndeko na molimo kati na yesu makambo ozosala teba eza lisumu komemo na lifelo kata ososala yango mingi nini ezozanga yo libala to nini luka mwasi obala ozala na kimia ekoma sije yanga na yo te na ope to masolo par amour yo lobi yango mpo oza journaliste ozopesa mpona koluka bato na solution yokanga conseil na kopesa na mokilo moninga nalandelaka vi ya mutu te naza nde mpona korepare nyonso eza ya mabe mpo nga moko moninga bomona nga motei est-ce que sima na nga yana bato miso omona nga fo buntu te tantôt nde tosoboye banyonga mapa na futu te mwasi anamalaka aote ya wana afutaka nyongo te mais bokoyeba te nazomana makambo solo yoko mona nga tala naobano makambo tala soko yoki nga mpenza omoni o pasteur oyoki ngani amutu lokola nga wana eza likabo eyaka grâce omoni ndongo eza boye okoza mpe na sheri na yo mobali mosu aya aventure lokola babiso oyo maloba ebele lokuta nazoyebisa yo te bongo moninga eza normal yo comprendre allez nakoya boye lo aventure baba $50 moko mofema taka nakomi mpe na nga okama be projet mobile na voie normale eza nini ebebi vie bato nyonso omoni bakutana na badefo na vie bango te mutu yo moko alingaka te mabe elanda ye conjoncture difficulté na ekoleleli banyonso bakola na esengo ndenge yokola te bake luko na ndako akenda kosakana wapi ole libanda babeti oyo bambata pufa ndako elali miso bakasoka bimi na ntongo bazopesa mpenza kwa lance vol kwa régie de sonde azopesa communiqué abobimi awa ndunda nde ezali moto motaye na fufu na ye sikolo eza na 14 a 16 okozwa fufu wa sefe mbala kabina na tia lito epapesa mwa mbongo bandako mingi ya bongo nayebisa yo yana bandako mosuku mona penda boye papa na mama incapable mwana te ya mwasi basese kwa bino 17 à 20 ans ata bimi azongi ntongo nene kokangela or motamaka solution ye obiki arifaki nakomonaki na ndako moko boye mwana 11 ans azozwa ndako en charge akenda lokotama bende na babala pa teke mazofuta awapesa mbimbi oyo bayane balia ntango moto okola nga pecha 11 alesa biso na ndako wana nga fona voyage fona kende mboka nakela na église mayangani ya libela po wana eza lisuma pecha moke pena yaya bozwaki mapango déjà mpo na mona tuninga nyongo na coin pecha moke a 11 ans wana nga ezala te nini mwana apesa bino solution boya respect na ye bitumba na ata aza na faute mais yango nalobi te ata basian filo kwa bino obimaki 23 tosimbeli film na ndako tolambi te yo kotina sur la shawarma nga na kobeta film boni boyeko nabaki na film boro nakokango kala ozwi yango wapi ente mpe mamako 2005 nga na ntongo 1000 faka yango oyo ente na bandikoli ndako bamuta ya mabe balingaka o te keba nga na yebisa napekisa tala o mboka moko yokanga na opesa conseil omoni vie botika kopesaka faute conseil gratuit mokili eza na badefo moko moto asenga te bakota biso na bamangomba mpona koprie badelivre biso ya lokuta nyonso baza na ka bakanisa te kotamba na triko ya modinda nepaliki baprojet kati ya mabe conjoncture ya vie nde nazangi mbongo ya triko mpo na condition mais na kati na baprojet motu soko moninga naleki ata bato ya gombe
Pourquoi mutu soka za pire ka bopesa ka ba faux mauvais résultat? Comment mutu soka ina voiture na mbongo bopesa ka ba promesse kitoko? Nani oyo kopesa ba bola bazanga tina réseau ton bazanga na ngote? Pour comme ça ce que simbi oyo ketia maloba na loba ki ya sere sa ki ya solo. Pourquoi ba prophète miko bopesa ka makamso moi des choses qui ne bien. Uta poto ba bambelo makama minene. Yo za na profession konginda. Anyanyanya. Zala moi monsieur ko bino zo mona boye waka. Eh yo pende fo bala. Pourquoi? Mais moi ça azana le côté li papa moulai. Au pende c'est que eh fille pende sans forme. Est-ce que pourquoi pas penser professeur qui to côté? L'église alelo. Kenda na li papa so bamba na physique ba côté église. Ba ko délivrer na fofa na kiti église. Yo na mikumba. Sata kangyo makasi le kana chaudière. Na sani le kakuna yo. Bota li papa na mutu bande kombe. Wa ko peksa macha mabonza oyo. Na so bana ba vérité tala. Église pesa pesa batu kimia et kimisi ba batu. Dans mon ingato la pète na so kwa wenza kowet. Ata omini chemise. Ba go nyata ngo même li papa na quartier. Yaka na ka keno kowet. Ba ko pesa ta 200 francs. Pana nga faute ezate. Biso tu tabata berer. Nande nanité. Soko bonga ndenge kuti yo. Est-ce que carte mémoire nyo c'est ça ka 2 giga? Non mais la carte mémoire 10 chansons tondi. Et l'onga carte mémoire. Ouais c'est côté virus. Virusité. Na somba carte mémoire mo beza soki ya Angola. Soki 15 chansons tondi. Na monsieur ça qui a 1 giga, na carte mémoire tout moment na 16 giga. Est-ce que 16 giga na 1 giga ça carte mémoire té? Capacité. Nzamba ko pesa volume ko sima ba $500 000. Mais tantôt pesinga ya $20 000. Mutu po mwana zoka $1000 pe mame. Moko mwana soko mwana mbongo kan sokola muta 100 000 leki muta 20 000 na ya 10 000. Moko tala muta soka ba $1000 ya mame akolti bana 9 na ndako ko futela manka ba koli bien sa maladie mais muta sana ba $200 000 na bana mibale mais manka ake kunda mwana cimetière. Surtout même comment muta mbongo mukia zo gérer folie. Ko ba ko poussa quand même munene faut saka munene te. Ko santo mike mo poussi remorque. Faut ba vie. Dans mon schéma. Et personne n'importe qui gérer ndako. Na mutu mso mona ke pamba leka na couper so kabelo charge kilo makamba zo mona okotombola ngote des remords ko kweya mais le kena mbula ya zana muke me charge leki kilo mendenga zo sherango ko kamwa yoko sana $5 000 ba peso ka bana 3 okoka bango to bani ko kima ndako ko yaka na kwiti po mona makambele kate mais mutu msa zakana ba $20 la bibamba awe ba ko mais so ko tandenga sheraka famille bino ko bata pakati wa bate muto asimba ba $500. Or ima zo senti que na koma kata 30 té. Dikamba $50 face à sa famille réunion mbongo le ki kilo sakana. Mais tellement kama zo gérer et le ki $1000 na kilo. Mais comment muteza na bana belé mbongo mukeme ba zo vivre challenger. Yeba technique. C'est le schéma tétali. Pasteur John, merci en tout cas. Les lots yo ba comédien bazo kufa. Ba comédien bazo kufa. Ba comédien bazo kufa. Ba prophète pe ba yé. Prophète Ezekiel abimia lobi, nzamba talise ba comédien ba kufa set na mbula oyo. Alobi ba comédien tous ba obela maboma. Alobi pona yé, nzamba ebisi. Ba kota bikota kota. Ezana ba leader na bango ba mema ba kombo ya ba comédien wana na mbudi esika mami watazala kuna de France wa bango ko délivrer bango kuna na maya mbudi. Donc délivrance va comédie aussi en rabat kene na mbudi kuna. So mbudi on peut biso to yebi que ceux qui ba wara ba uti ba ndia ba uti ba mboka ba biloko na bango ba tikra ngo kuna. Alors comment muto abengami un prophète mosali na nzambe po yo o délivrer mutu o longola mutu na condamnation o kiko ko sala ngo na église mo aussi en rabat ki rosa service na maya mbudi. Pourquoi comme makambo wana nyonso ya wana ebisi yote mokile komi na bandenge nango distraction côté belomoni ndako nzaleleka makasi batu bakipasu te mikato ebela bien te bata mafuta mbila pesa kaka soko toni ndo timbela ba défaut po yoyo ndenge komi mutu to bima na ndenge na ye ya wana sabaka o ba baby set ka ba baby sa et puis na kamera so muta simbikisi ya yo nini est-ce que porte nganga bakangiango keno sima na ndenge na yo. Comment peut ça mbongo za yakisi bakangi le porte pas pimelio porte nganga ngo wana kende simba yo yokuta sana chance simbi bon yako simbela yo yoti batetu basema boma bikile kokate akokisa nyonso me makama mona mamona mbwa mboka kwata umwe liboma aza calcul moko compression ngo simba kiso moni liboma moko tantaka nganga ke ba yo frame abima exemple botika maboma basila te exemple aussi et aussi là bazala nate so comprendre nga na pese permettre de comme libango tika
ngai na pesa conseil nzambe soko toso ndimi avant combien ba priya ka te me bandima ka pe misala molili te me ba kufa ka pété mais comment mutakende que église te makamba molili pe soko kaye te esprit positif so za na positivité na vie au moins objectif ti na rond-point comme na bisio boche ba na distraction o remarquer que soko sambela to ndo banga nzambe makasi soko mika ko prier ba kumisu au moment na nzambe ko la faible s'attendait makasi bande prier mo mona kaka masolo batu basambela tuna bango babeta suma solo vite so bakutanika ser nanga nazaki tenter lobi fort tika yo mekama obiki bakokinga te na teleka ngabi eza molimo ajida tamba kamba yaka nango keme oninyo ngai nga biloko ana kozwa mama na mbata yo makamba lipa na eza yombe pona ko dameza kako za makamba molimo nzoto eza na molimo to eza na mukilia yo donc ça sali prière makasi ndana kotonda sana alia sakana mboko nga challenger place fufu eza nga kutu prière fufu na sambela sute baka amen monani tokata o banda prière mo lepo mo pa musabi mana makela prière fufu yo to comme 3 indice comme demi yo sakana nga en tout cas nzamba pambu Pasteur John, malgré tout à l'heure là, on l'a dit que aux apôtres sa rivalité, mais on peut sa rivalité, parce que ce total il n'est qu'on a biso, le pasteur était à Canada, ça n'est comme ça, on joue un rôle, que ça soit comme ça na tâche na yo ça yo ça n'est noté à au prêcher comme na yo, y a pas ça n'est à prêcher comme na yo. Alors les lois de monalité à Canada comme appelle na l'artiste Fally Ipupa international. L'ité à Canada chaque émission n'est pas capable, chaque émission sera Fally. Na kati na nukutu, te na lobi boy. Soko za na poso yo ka onga na lobaka ya vitu nanga. Makamusuko tu nanga te po na koloba, po na koloba pe mabe ya mutute. Batu nyonso baza batu, yo ka na za na posa mutu nyonso. Mais soko zo tu nanga ba question, tu nanga ba question batu bazo zelanga po na pesa bango vie. Na ka na mate ya moko mutalonga na désespoir na comme un espoir. Tant que muta mukidi courageux. Mais makamozo ko tsangana, so na lobi boy tanto ko na lobi bango mabe, na lobi mutombe. Eza na ba Fally ba mate ya bakanda, batu nyonso tangi ba passer de Niles baza batoyo, batu congolais. Na lingi bango makasi ba mais n'a rien à voir avec Inga. Nous sommes bango witaka na landa à part nga na landa ka penzate. Na utu na poto wifi bele na landi mutute bongo akute wifi ko tiako bata manata la sunan. Nga landa mutute na tia ko na bi ke za fi nama na biso conseil moko tolia pete za base moko so comprendre nga wa challenger. Kolenga kate okufela ba parents ozala ananan ote oza zoba zate. Mutu mtazo répondre invitation na kwa mukilonza bacheli ye. Sauf que bandingue chemise ça. Non mais cette technique est bien yokanga. Tala. Batutu batama na kisasa. Soso kenda sa motem te kolisi bango. Bata bandundu na bambinzo bana kati. Okutanga na matembele bacha soki nini tango talingo bike mobola. Or ngande mukolongo na sepena le matembele na petit. Yango de pesinga santé na ko malobi mais loko moninga na soso te ocholinga or na liango na affection motema nde motemeti etindi yo le soso na lokumba lami na ndako pesa musine kenda sango na babona ne menzo kolaki na programme na hotel kokonda na tango keba so comprendre nga zongo makam na lobi nde yango base ko zongo na problème te mais faut tika nga pena si ça ta question na nga esa question polémique te mais ça du fait que oyo ba sali na concert à Fally to yebi que Fally bete na Fikine le samedi Fally bete na Fikine mais lité yakanda ko tindiki ko longa na podium tina scène sécurité à Fally le lot to yebi te lité yakanda komi joignable téléphone ele kate lité yakanda a eu problème na niveau ni to yebi te ba tindiki na ndenge Montréal au balancer biso ba image wana po ba ko boa kay na ndenge ko tika ko bengana balingi ta approcher Fally première vidéo to mona comment amata mais wana makam na bango yepesa ko mi musicien ba pesa micro yemba où est le man tanto ya yemba sala makam na sala ka eza bongo te mais bon mene mabe po bo tindikani se ba tindikani seke ba yokani te soki ayaki seke ba bengaki ye makam so fotala tala ba biloko na to lo bananga wana rien à faire ça quoi tomate chaka supu ngeli mais pona ko tonda fausse solution mungu na fufu aba wenza poke senga ba tomate te mafuta ga bala na mungu babuka c'est tout bana uti baleka ko nimba oza makamba pokwa kongo soke na kwata tala ki tartage ke demi finale la vie ba peta mikolo ba tonda rasute moi na 14 ans ça fufu ba 9 ans moi na 9 ans fufu à 30 ans c'est pour ça mukolo moko boko c'est ndio ba petit ba vidéo ba dio conjoncture ina biso ke zala pia ko ndo za biliali ato tondi 30 minutes mokate piaka e comme l'autre oko senga nguba o mboka moko ya kwata tala
nga mu tazola nguba ko opération ba o boro pe to mona ngo pambe ça peut vrai hein a calmer ka mi sezonga o mboka te oyo tala voilà en tout cas to comme na suka ande to jité pasteur moi message à suka pe ba dédicace na bato balinga message aka na lela bino tout fort to la pete yango base na ye toza mukileze ya biso tout ba challenger nani de nani te ozo kanga oza mutalengi sote ngai pa nango tango tanga te man fou ko bonga mutuna moyi soki na mikolo ngo za piaka ta mort gérer ko wele la raté nete so comprendre eloko wele ça va bien te ça la calme kene malem ba chola ba seka kanga muno ko betela ka batu masola difficulté te tant que batu ba bi position te fandanye résultat makambo mona pa na onde ba fandanye ba panza sa sango makambo na so bango wana est-ce que soko ça penda kolo fait la tibilamba o wele kiti tanga ba kotala yo donateur abino ba tele ale yaka yoku to fana ko saka esquisse bo esquisenga mutambonga landa muibite soka landi kima compagnie okufuta mate kwasa na mateo yi zamba pambo pas dédicace ça te na suna dédicacité na pesca batutu bamboto bato bala na biso batondi na base na 15 mairie yo moko pe Eden bote belé na cameraman na biso nani Gloire bambote belé na gelor ma vimpi pe base na pesi mbote na Eric Manzaka nzeta malili sans oublier Marco Lo comme bala blessing na Irlande Maman Stéphanie na France base na lela bino tu fort oh tu botikali na kangeli bino bambotre ko la koli na tindiki we ko kolela mbote na soki le kyo munene tika ba terminer so za muke diminuer vraiment bambote passe bozanza ba pambra na lela bino tu fort. Voilà les chers internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vous avez vu comment nous avons décortiqué l'actualité avec le pasteur John Babitoli a pété bon moni comment le bel maman touché toujours aussi moi l'actualité un peu belé, il y a pasteur, il y a comédien, il y a musicien, il y a tout cas le légué le quoi to décortiquer vraiment. Merci de nous avoir suivi, bonne suite de courage sur nos antennes. Abonnez-vous sur ma chaîne internationale télévision, vous ne savez pas comment des secrets, on se retrouve à la prochaine numéro et je vous bénisse.